Pasi yengo aza kondima pasi nete yengo oh, oyo pasi yengo oh. Moyindo aza na pasi yengo aza kondima pasi nete yengo oh, oyo pasi yengo oh. Soki omeki kolobango ebatini ye na basango badiakre nyonso yengo yozela kaka yengo. Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka, mboto mabotama bino, mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo, mbote pe na bino bandeko yonso ya libanda ya mboka oyo boyebaka bongo kolanda biso na nzela bongo ya internet. Mpona mbala yoko lisusu tomeseni koloba émission Bayindo Bolamuka ekoyaka o mabotama bino be na ntina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo. Uta mwa ntango tomeseni koloba moyindo azali kotambola na kozanga conscience, yango moyindo alei na fulu, yango moyindo akoma kolala na fulu. Bref, moyindo lelo mobola ya yambo, nzoka nde ye moto afandi na mabele iyetonda nkita. Tala ntina na eleko ye mokili ya molimo ekanisaki kotelemisa nesongi ya nzila Fumu Kusuki ya Munzala Mpanda na Ngola, président ya bangunza mpe mokambi ya religion africaine. Mpo nini te manaka na biso ezwa mpe ya yango motu Bayindo Bolamuka? Tokolikia mwa ntango mwa mikolo tomonanaki na bino te, mosala ezalaki kobenda, mosala elekaki mpenza makasi, kasi totikaki bino mpamba te. Bozwaki baconférence oyo ezalaki bongo tourne nesongi ya nzila Mfumu Kusuki ya Munzala Mpanda na Ngola, bakomosalaki bongo na bangunza, mpo nini te basecrétaire généraux yonso ya religion africaine. Tokolikia bokozwa mpe parcours yango, ata botali yango na lolenge botali yango, me mosala ezali kokoba. Tokotila bino baelema wana na bozindo nango mpenza. Yambo tokota mpenza na masolo ya mokolo mwa lelo, nakanisi kokabola mawa na ndeko na ngai Didi Monadio oyo awuti kobungisa ya ye papa. En tout cas, balobaka vaut mieux tard que jamais. Tozalaki na mobembo nde nakanisi mpenza kokabola mawa na libota Monadio bobimba bauti kobungisa ya bango papa Monadio. Liwe eyaki na nzela ya accident na nzela ya Congo Central. Tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ezala na libota mobimba. Ntango yoko eze ya kobotama, ntango yoko eze ya kozonga na mokili ya molimo eze pasi, kasi biso baye totikali totala ntango mpe toyeba kosaisir opportunité soko tokodefa ta nkota ya bapaya. Lelo tokokenda mpenza mosika te na masolo ya mokolo mwa lelo. Tolingaki kaka tobenda lisusu matoi moke na bandeko bayindo. Uta mwa ntango nesongi ya nzila azali kotelemela likambo toko limbola na bayindo likambo tolobeli bongo reconnaissance. Ata moto apesi yo kopo ya mai, yeba kozongisa matondo. Ata ndeko akabeli yo ekomeli, yeba kopesa matondo. Ata ndeko asungi yo na kolakisa yo adresse, yeba kopesa matondo. Mikolo mibale euti koleka, tomonaki bato babeli, basusu basali ba AVC, basusu bakiti ba tension mpo ya équipe nationale. Eze pasi, eze pasi. Na bamanaka na biso eleki ya Bayindo Bolamuka, toyebisaka bino soko bapesi yo sango mayebo ebimi na zamba, tuna naino moto wana mayebo yango ebimi na eteni nini. Wana ezali lisese epesa tata mbuta. Soko balobi mayebo ebimi na zamba, kasi tuna naino te okokenda na zamba koluka mayebo yango na eteni nini ya zamba, na ebandeli, na suka to na katikati. Zala na badonnées, zala na baprécision, eloba bayilo poto. Soko 44 ans après, République démocratique ya Congo, mboka na biso, bato bazalaki déterminé sika kokenda mpenza na qualification ya Coupe du monde na Russie. Non, tosalaka maseki te na bomoi ya bato, tosalaka maseki te. Biso Bayindo Bolamuka tozwaka ntango ya kotila bino parcours ya ministre honoraire Excellence Kambai, ntango wana azalaki ministre ya sport, lolenge kanya ayaka na Mongo Kongo kosenga coupe epai ya bangunza. Tokoliki ya ntango totiaki yango mwa koloba te, mozole nde bapesaki coupe te, bapasteur nde te, ekomaki lokwa mwa kobendana. Tokoliki ya lelo ekomi lokwa mwa théâtre. Tokomonaka soko ndembo elingi ebetama, bapasteur bakoleka, baévêque bakoleka, baimam bakoleka. Lelo bato nyonso bakomi kolobela makambo ya ndembo. Mais soko tozongi 4 ans passé, ntango na esongi ya nzila kanisi kosangisa badirigeant V-Club mpe kopesa bango molato, koloba na bango que V-Club eze club de l'indépendance. Pour le 4 janvier 1959, match ezalaki ya V-Club na Mikado kuna. Mondele aboyi, abako asala meeting nde esika kani injustice esalamaki na match ya V-Club Mikado. Ntango basupporters babimi, V-Club bapoli, bazongi mpo bayoka sika oyo président Kasavubu alobaki na meeting. Ntango bakomi na place Victoire ya lelo, baapprendre ke mondele aboyaki abako asala meeting nde esika ebandelaka. Et plus grave, ntango mese Brazampito aye abomi noire moko esika nkita-nkita, balobaki lelo mondele okolala awa te. Mpo nini? Tata akeli likolo na se, alingaki likambo yango ya 4 janvier 1959 esalema be na makambo ya ndembo. Tolandi bato kotyola, tolandi bato koridiculiser na esongi ya nzila. Distrait, atiki makambo ya bonzambe, ake na makambo ya bale. Tosalaka maseki te. Soko molimo elobi te, koloba te. Soko mpe molimo elakisi yo te, koloba te. Nga nakoliki ya makambo ya ndembo na spiritualité, botuna yango pa ya moto alobaki. Toyebi ke makambo ya boye ekopesaka bino kanda, ekosilikisaka bino, kasi biso tolobaki ekosala biso esengo mpo bokopasuka te. Tala ngambo bomemisi mboka, tala ngambo. Soko pasteur, soko Marcelo, uta mokolo nini yozwa vareuse ya équipe nationale obelela yango na nkombo ya Yezu? Lelo bokoma kolandela maloba oyo nesongi ya nzila alobaka na mokili, baarabe bakoki bagagner biso te. Est-ce boyebi motu ya phrase wana? Boyebi ezalaki accompagné na likambo nini, na pouvoir nini mpe cérémonie nini? Baarabe bakoki bagagner biso te na eleko oyo. Nani alobaka na bino yango? Soko moto ayebisi bino mayebo ebimi na zamba, tuna. Bayebisa bino équipe nationale ezali na niongo, ezali na libabe. Il faut libabe wana elongwa, il faut libabe wana elongwa. Bokanisi bokocontourner, bokei pa ancien entraîneur, mais baancien Léopard wana bakolelaka, baze na ino en vie te. Bambula yonso, baprofete yonso bakoyaka. Bazalaka be bato, zolo na monoko, makolo mibale, maboko mibale, akolia lokola bato nyonso, aze mpe na baninga na ye. Mpo Bayuda mpe lolenge moko, Yezu asalaka mpe mabaya bibonga na ye, azeye mpe na bamama mosusu ya quartier na bango, amelaka mpe bambongo ya bibonga ntango azeye na ino medizie. Ezalaka be bongo, ezalaka be bongo. Bokanisa te prophète autaka likolo akiti lolenge batangisaka bino Yesu zemi ya Molimo Mosanto. Tolongola équivoque wana. Zemi oyo ekɔtaka na mopepe soko na Molimo Mosanto, meluka ebotama lokola bazemi ya bato. Donc ça n'a rien à voir. Jésus mwana ya tata na bango na mama na bango, Joseph na Marie. Baprofete nyonso bakozalaka bato, me maloba na bango ekozalaka accompagné na bokasi kolandela mosala bayei kosala. Lelo bozali komona lokola théâtre. Nesongi ya nzila alobi mindele baya kosenga pardon, e bato bazali kotyola, bato bazali koseka. Ingete, ezalaka be bongo. Me bolanda information, bolandela etamboleli ya mokili. Mpo alobaki na bango, bazali komona bilembo: mai, mopepe, moto. Soko bakosantete 2017 bayei te, ah, na 2018 mbula na bango enokela bango, esilela bango. Donc mpo na esongi ya nzila nde alobaki makambo ya équipe nationale yango wana, bokoki koyoka te. Fo bokenda na chemin détourné, bokei koluka soko ancien vice entraîneur soko ya 74 mpo bosala nini? Mpo moto ayebisaki bino nde akoloba bosimba oyo, bosimba oyo. Na bonkoko, ata soko bakolongola moto libabe, eze na cérémonie ekolandaka. Ata soko balobi na maloba, me boyebaka ezalaka na cérémonie oyo ezalaka accompagné. Ata na esongi ya nzela ayebisaki bino léopard ezali na libabe, bosala réparation na baancien léopard, ezali na biloko. Me ndeko moko ya minduli alobaki yango te. Nganga ata alakisi élève na ye baprise nyonso, me akoki atikala na mwa eloko ya claire okombole te. Tala sika bomene 2-0 na première mi-temps, mboka ya libabe, équipe eze na libabe. Esoko ezalaki mpo na convention te, Tunisie alingaki aganye léopard. Bandeko bokomi na Facebook mpona kofinga bakendaki na Varese epai ya Mfumu Kimbangu, ma équipe poli. Mfumu Kimbangu nini bino bomemaki Varese? Bino boyebi te ke papa Kiangali mpe mbala ya liboso alobaka équipe ekoganye okumbwa nse ya mwana mpe Nzambe velela topolaka wana? Boyebi yango te? Ngai nde nakorappeler bino lisusu te. Église kimbangiste mpe na eleko ezali naino église chrétienne. Tokomparaka te mongo Kongo, tokomparaka te bangunza na église kimbangiste te. Église d'abord eza église de Jésus Christ sur la terre. Bamonaki te ke équipe akokoka te, akozala qualifié te. Bapasteur, mbeka bosali ya kotumba soko bamouton ba soko batumbaki, bolobi meme soko meme mpo équipe ebakisa lisusu libabe te. Tozila te moto akoya koteya, tozila te moto akoya kolakisa bato nzela, azala soko na maseke, abota soko mandefu na lolemo mpo bomona degré ya pouvoir. Non, bazalaka kaka lokola bato, miso mibale, maboko mibale, mongongo kaka lokola bato, me baza accompagné na pouvoir, baza accompagné na pouvoir. Bilili ye tokosalaka boze na yango, bato ya YouTube, bato mpe bakoenregistraka na etando ndenge tokolekaka, boze na yango. Tolobaki yango ntango bato balongwe, équipe nationale elongwe na Coupe d'Afrique, tolobaki yango, équipe eze na libabe. Bolanda te bacharlatan, bapasteur oyo ye ba. Mais ça fait mal au cœur. Pasteur akei te na vestiaire mpo azwa vareuse ya bajoueur, asambela. Voilà pourquoi tolobaka bayindo tozali badistrait, bayindo tozali badistrait. Toloba yango na manaka, bayindo bolamuka. À chaque fois match ezali koleka to ekobetema, soko pasteur aleki ya pronostiquer, nzete ekauka na Kimbatieke, soko na Kingasani kuna alekaka, tolungwe. Papa Kiangani aleki, tolungwe. Bapasteur baleki, baévêque baleka, tolungwa. Me bozwaka bavideo te. Bato balingi bosembo te, bato balingi kosala rétrospection ya masolo te. Te, bosala réparation, bosala réparation. Bozali koyoka soni mpo ezali na esongi ya nzela, me baze balakisi nzela, balakisi nzela. Bolinga, bolinga te, bolinga, bolinga te. Bato mosusu bakomi na esongi ya nzela nde akangi équipe. Mais non, mais non. Bosangisaki banganga boni? Boyebi banganga kouta Bandundu, banganga kouta Katanga, banganga kouta Kasai, Bakongo, soko Congo Central, oyo bautaki Équateur, bayei. Bapasteur boni basangani, bakendeki soko na Barigini, azwei kaka jeep ya pamba? Nakolandela na ino information wana. En tout cas, soko pasteur moko azwaki jeep, alobaki Léopard ekozala qualifié, fo azongisa jeep wana. Wana ezali basale blague, vraiment ezali basale blague. Mais ndenge nini bokoki kosakena na toute une nation? Ndenge nini bokoki kozuba toute une nation? Mpo bolia kaka misolo. Me misolo wana bokoki kopesa soko ba 100 000, bokendaka kolukela banganga. Mpo nini te bozala motema malamu? Avec 100 000 wana ekorégler mwa dobi ya likambo oyo tozalaka, oyo équipe nationale ezalaka na yango na baancien Léopard. Chef de l'État asignaka bato wana na mwa mpasi na bango, bazwaka ata mwa 500 $ par mois, baservaka mboka. Bayindo ya yambo tokenda mondial, bazwaka mwa Coupe d'Afrique. Lelo bakóma négligé, bazwaka ata mwa 500, ebunga lokola molinga ya likaya. Bato wana lelo bamalheureux, bato wana lelo bazali kolela, bato ya pasi ebele bazongi na mokili ya molimo. Me mabota na bango ezali, mabota na bango ezali, e basusu bazali koexister. Likambo ya pasi yango wana. Me bodébloquer ba 200 000 $ mpo ya banganga, mpo ya bacérémonie, mais mpo boreconnaître bato wana, tout un problème, tout un problème. Lelo esengo ebongwani mawa. Ibenge ya bato afingami lokola moto ayebi mosala te, bajoueur ya bato bafingami lokola bayebi mosala te. Non, basalaki mosala na bango. Mpo bomonaka Léopard azali na libabe, bosala lecture ya match, bosala lecture ya match, bokososola ete ezali libabe. Tout le monde est confiant, bapasteur. Mais ezali ntango oyo bino peuple congolais bokocomprendre que Jésus asalaka te. Bapasteur wana bakoloba nini? Nani akontraki bango? Liloba moko na esongi ya nzila aloba: tant que bosali réparation wana te, équipe nationale ekoavance te. Tata bato aloba, akenda. Mais mpo nini boso référer na yango te? Lelo bosangani soko bamillion de féticheurs, bamillion de pasteurs, bamillion de imams, équipe nationale makalekale, makalekale. Plus de 120 000 supporters, bato nyonso derrière le Léopard, makalekale. Mpo kaka tata wana aloba na voix douce, na mongongo ya nkimia nyonso: soko bobongisi te, bokokenda esika te. Leçon ya finale ya V.Club. Bapesaka V Club liboka, mais il fallait servir bino de leçon. Chani ya Denis Kambayi, mais bomonaki ndenge ayaki epai ya bangunza te. Tolongola confusion, tosala makambo te mpo ya kosepelisa x to y. Non, soko moto ayebi makambo, ayebi makambo. Nesongi ya nzila, moto ayaki kopesa bino sango mayebo ebimi na zamba. Nesongi ya nzila, moto ayebisaki bino équipe nationale ezali na libabe. Boéchappe te, boyoka soni te, boya bosolola. Akosenga bino misolo te, mpo asengaka yango te. Makolakisa bino mboka ezali kobebela awa, équipe nationale ebebela awa. Bokenda bofongola awa, bosolola boye, tosalela boye, mpo role bango bayelaki na mokili ye ya mosuni yango wana. Vraiment, mpo ya motema mabe, mpo ya motema mabe, bobomi esengo ya bato, bobomi esengo ya bato. Sika na bino bafanatike ya bapasteur, en tout cas bokoconfirme ke Yezu asalaka. Bandeko ya église kimbangiste, botalaki video papa apamboleli Varese. Papa alobi bokenda, amoni victoire, amonaki défaite, abosanaki nde kolobaka ezali défaite to amonaki victoire. Nganga moko acomplike bango na terrain te te. Tozonga bato, baerreur, bambeba oyo eleki epesa biso mayele mpe bwanya ya koyeba koaffronter réalité, ya koyeba koaméliorer, ya koyeba kobongisa mayema koya liboso. Équipe nationale ebandi kobunga nzela uta mwa ntango, uta mwa ntango. Moto moko abimi, aze na boyebi, alobi tobongisa équipe eze na libabe. Mpo ya bato moko, mpo ya baintérêt na bango, bakanisi koprouver. Bakoprouvaka bango te, bakoprouvaka bango te. Botunaka masolo toyebisi bino na 2013, ntango Nesongi ya nzila asangisi mpo aloba na spiritualité na masano ya ndembo ekobalanaka na spiritualité. Moto moko atikalaki koloba te. Bozonga na baarchive. Biso tokolobaka, totiaka bilili. Oyo biso tokolobaka, totiaka bilili. Soko yambo ya 2013, bolakisa biso esika kani pasteur moko abimaka na media mpo apambola équipe nationale, mpo abalisa spiritualité na makambo ya ndembo. Lokola na esongi ya nzila balobaki, bato nyonso baye na nsima. Fumu Kimbangu ya 1921 bango te. Lelo nde Fumu Kimbangu azali na terrain, apambola bato, bakenda, bakokenda mondial. Babanderole elembi na nzela. Bino bandeko balandi, bino basportif, biso baye tolingi masano, moto akoki kokanga équipe nationale aze te. Mais bato okolela ya bato wana, baacteur wana bomonaka ntango nyonso religion africaine na kokambama ya nesongi ya nzila, bakosalaka mwa elembo mpo ya bandeko ena. Leta asala yango, misolo na bango, ordonnance na bango, président de la République asignaki, bobanda kofuta bango 500 $. Bozwi misolo ebele, bopesi na banganga, cérémonie nyonso bosali kuna, bakata soko nyama nini motu kuna, basokola maboko kuna, basala, eboti eloko te. Bapasteur, boyoka soni, bocomprendre ke bodetenaka eloko te sur le plan spirituel. E bandeko ya église kimbangiste, boloba na papa makambo oyo bayebi na bango yango te. Batika na esongi ya nzila oyo alobaki makambo ya libabe ya équipe nationale, ya orienté bango. Ata bokosilika, ata bokovimbana, bokopasuka te. Bosembo ezali na ntina te batia yango bizeuzeu. Mpo lokuta, ata soko bakotia yango malasi, ekolumba besolo nango mabe ya lokuta. Bosembo ezali ke Nesongi ya nzila nde ayebi esika ekangi ekipe nationale. Soko bopesaki bango nguya, bopesa. Soko bopesaki bango nguya, eke bozali na nguya, me bozalisa te bavideo na bino sika na bisika bofandi. Bino bapasteur bosambelaki vareuse, bino soko baarchevêque bosambelaki vareuse. Na minute oyo baarabe batenir biso en échec. Esika boze, Jésus nde akosi bino to bino nde bokosi Jésus? Nesongi ya nzila mfumu kusu kia munzala mpanda na ngola liyebo mai na bomoi na source, tokomelaka mai ya kala te. Soko bolandaki biso na lolenge elongobani, bozongisa matondo na tata Kwaku, bazalaki kuna na nsima ya bilili. Toréagir par rapport ya bacommentaire na bino. Bayaki na varese epai ya Mfumu Kimbangu te, bamemaki varese epai ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, son éminence. Bayaki na vareuse epai ya Mfumu Kimbangu te. Tosala part de choses. Mfumu Kimbangu ya 1921, moto ya liputa, azalaka na Mongo Kongo, azalaka epai ya bangunza oyo basangisa ye na Yezu te, oyo mpe batinda ye na Yezu te, me mobikisi ya loposo moyindo. Kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ezala na bino. Tokutani na poso ezali koya mpo na manaka oyo tomesani. Bayindo, bolamuka. Matondo mingi. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo oyo pasi yengo. Soki omeki kolobango, ebatini ye na basango badiakre nyonso yengo, yozela kaka yengo.